teke oyo danseuse ya Fally moko boye kaka ata mwana yango bomonaka ba poudre ya mutu sekeke eh, nati deya ozwa diplôme na nayebi bekatema deja mte kobina koleka lokesa Fally ya te te aza du moment na matete soki du moment ya matete du moment na matete esala biso bika bato basalaka kuna batravaille kuna na bato balambaka mpe vanel bato na net baza maso nde tokende donc biso topusa date wana donc ya mbala liboso bamona na concert na stade mate avec swag oyo atanga azwa siko diplôme avec 78 et puis tulanga nini 78. Bana poto, bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba vérité. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin ti coin. Epai ya la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu yoka bakombo donc bakombo mosusu oyo ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir bamerveille eza na kati nakosa na bato bapesaka confiance toujours na la patrona na micro nde nalobaka kaka vérité ezalaka mpa na biso bwaka ndobo lelo na baoyo nanu tozwa te, baoyo nanu toyamba te, mais moko na bango azali éclaireur na ye nde tobetaka mwa masolo mwa ebele parce que tosolola mwa mingi mpe na ye invité na biso ya lelo. Mais avant tout, napesi merci na équipe technique oyo ezo accompagner biso na pokwa lelo, et puis merci na espace ya bien esika oyo tozali, Palme d'Or, donc na coin kaka ya Bakaya. Omoni station ya Bakaya na ngambo wana, Palme d'Or ezali esika bien, esika mopepe eza naturel. Donc soki na besoin ya kopema naturellement, tokutana na biso awa na Palme d'Or na Bakaya. Naza na bainvité, eza invité te, mais bainvité ya lelo maintenant yamemeli nga bango dans la patronne. Naza na motu oyo mpe alingaka yabi te image ya Congo fe tomboma kaka image ya Congo fe kekala liboso. Nga mona oyelo bango na na maître Madova aiguille ya seconde. Eh. Kale maître. Kitoko mare, nasepela trop donc. Aiguille mpe esimbi na yo te. Te bolo esimbaki ti okotaka net oyo masoni ege yali oyebi ke kutu edenga na tuni mambo egwa seconde abeta mwa se. Tomoni leader moko ana Congo aza na jus noir, mais te mayembaka mwa voix na ye, ameka kobeta, ameka kokeshe biso na album asalaki ko bamusicien boye boye boye, mais Nzambe agise abetaki soto officiel ya disque ne na Béatrice Hotel. Je crois omonaki abetelaka bato basalaka kuna, batravailleur kuna na bato balambaka mpe vanel bato na net baza maso nde tokende donc bala ya bien. Bon, lelo mingi mingi nakobeta se te mpo moni mona te bazotuna bananzi Fally, bango so babininga mwa moke ake po to mariage bato bazoderange trop. Yangai lelo, yo ngai lelo nana na équipe nationale oyo ya RDC oyo ba moto voiture bana sans Fally groupe badanse baki tourner na bango donc bapakwami. Donc eza style groupe accompagnement oyo voiture koleka biso ya ti oyo na Congo awa. Yango lelo na bapetite sœur baza awa. Donc et puis nouvelle makasi wana ngo wana toprépare stade Martyr na biso ezaka bientôt la awa. Et puis te nduli tokobeta yango torataki te, torataki te mpo question nani ministre na biso tokufa oyo papa Banza Mokalai aye na projet mwa abesa mwa festival mwa musique mpona indépendance yango obanda le 24 te le 30. Yango esaki biso topusa date wana. Donc eza mbala liboso bamona na concert na stade Martyr avec swag. Donc swag kuna eza na defa swag na stade Martyr ya deux fois te. Donc bavrai moi, bavrai jo taka badélégation ya poto, balondres to baya mpona ndule wana, ndule mokano. Et puis nakobeta se te mpo omoni biso awa tato bato ba danger, bato batiaka motu makasi na minute oyo. Tala kaka talaka awa na Congo, première fois danseuse ya groupe oyo atanga azwa siko diplôme avec 78. Et puis tulanga nini 78 yango azwi, asalaka deux examen sur 10, donc asala tous les 10 anga azwa 150. Donc vraiment. Donc le fait wana yango wana. Donc so baquestion yali tokorépondre. En tout cas baquestion ezali, mais loko oyeli nga équipe nationale selon yo po est ce que eza équipe nationale, baréaction kozala équipe nationale kobanda na beauté eza to dans sa SST kobanda na beauté ti na tout, donc na kobina faire tout quoi. En tout cas na opesa permission na bato baotala biso todécouvrir na babeauté nanu, tobandi nanu na babeauté. Toyeba nano équipe nationale, est-ce que beauté ezali bazalicien? To vérifier nano, est-ce que beauté mpenza ezali? Bato baotala biso balingi baconfirme, basele diboya bagrande zoko. Papa Flori, mobali ya Marie Jeanne na Londres, babi équipe nationale yango Nicaragua. Chef ten, bonjour yaya. Bonjour. Bango nde tembe ti babi tosi tosisa deya batembe wana tu wana esesi te. Donc nayebi te couleur oko ata na paradis, Nzambe ye moko asala yango, malela yango fort po taka couleur oyo. Donc ata nakomi o ndenge nini, donc naozalaka toujours. Yo olingi natya tioko nabe baka bongo. E après tioko eza nini? Mais donc yo moko otalanga ata na moi te, osanti mpe yake na moi, otali nga mbala moko kaka, yo moko okoki te. S'il te plaît, te plus na nsima. Nga te, niveau nakoleli na kootya tioko te. Donc niveau na nga te boye, ça va. Taka oyo basere na biso ba Rosette Kamono, mpo idole na ngai ye wana Rosette Kamono, abina, asala basuccès danger, atikala kozala pembe te, azalaka ya couleur o AC Milan, hein? Ba sere na ngai marcation abina trop place, aza kuna na baEurope, aoyeba petit na ye, donc atika kozala pembe te. Tobeta lisolo ya danse, mais mama biso aza mpe kuna, azanga ya moko, aza Nzambe. Ursule Bongo, Nzambe badanseuse, donc ya osamba te, donc ya kolobela kutu te, ya koboya mpe te. Donc so oboyi, oyo aboyi, eh, so oboyi mpena ke oyo aboyi mpena, mpo Ursule Bongo, Nzambe badanseuse, oui, Nzambe. Nzambe adanseuse aza jumene, aza mpe mwana mboka ekala mingi mpo mambo asali na Kongo. Yaya, boni? Bien. Kombo na Sandrine la Belle, kande bomona wana. Eh, kombo na Sandrine la Belle, kande bomona wana. La Belle. Ah, nde tembe nde te, tosisali ya tembe na badanse na bataille na kitoko na nyonso, tokanga masolo oyo na loketo elo te. Loketo tomona yango, eza nango micro ezotambola, edenga maître Madoba, toza na yo, bandeko na nga moto omona babote na mais na comprendre te. Ye abi la Belle, apparemment on dirait aza mineur. Te, mineur te. Petit yango awuta États-Unis, amoni kuna mwa baleka ye, oyebika kuna bayop bani. Donc awuta États-Unis, aye mamo kuta kobina na mouvement. Ve na biso de la forêt, soki ntango mpo na clip wana ekata fumbwa, atiaka mpe mwa baide pa vie asali na bazwaki mpo na clip mpe vie phénomène apakolaki ye. Mais sikoyo rêve nayaki mpe nabeta bina na mouvement nde tozali na mouvement te. Awutaki États-Unis, aye awa, angaki kota mouvement, mais tema président oyo Ranson vie moko azalaka mpe bien, akendaki petit, asali mwa temps bino mwa clip wana, président phénomène apakola ye ti lelo wana biso. Donc c'est ça. Eza makambo bandeko na baza kote oyo ya napesa na micro. Oh. Oui, bonsoir. Comment on a Oséline Bamba? Bamba, Oséline Bamba, Loketo. Merci beaucoup. Ok. Nzambe Bana Kini, Fani Mava yeyo, original yeyo, ya oloba kuta ebele te. Fani Mava yeyo, eh, Mava yeyo mpenza, eh, mwana Fali Pupa yeyo, soda makasi yeyo, eh, osentir Fani Mava na feti likolo, soda makasi. Bana Mobutu bango yeyo, eh, okota apo obima wapi, eh, na couleur, na teni, na danse, na boto, okota apo obima wapi? Fani Mava yeyo, bana Poto, Fani Mava yeyo, mwana Fali Pupa yeyo, eh, epasuka. Sara yeyo, Sara Wangi, Sara Eteko yoyo, ngai yo mwa moka, eh, Sara Eteko, eh, Sara Eteko yoyo, danseuse afali mo boye kaka ata mwana yango bomonaka bapoudre ya motu sekeke, eh, nati deya ozwa diplôme kitoko kaka mingi, oloba eza te. Sara Wangi yeyo. Donc na classe na danse na banene nango travaille bien, nanokende nanga avant midi répétition, mosala nanga ezala na soir, classe nanga ezala avant midi, nake na ntongo na ye na travaille mosu, napemi na 6 mois kaye moke, apres naseni na ye mosala nani te. Mama alobaka te, mama akufa mbao, mama mpenza, mama yanga biologie aza te, atikanga nde na danse. Atika nga age pe ya 5 ans. Ayebi ke mwana na nga abinaka atika nga. Eh, ngai oyo papa pe aboya na ye te ayebi ke mosala na nga yango na banda yango mwa moke na age ya 5 ans. Yango na continuer kaka ti lelo baboya na bango te. Bon, tangi mwa moke nazalaki na fille d'honneur, naobina ba mariage. Après nakomi joyeux, nayaki na paroisse Saint Paul, nayaki pa Noirite, naobina pe na ba église. Ti namoni kaka te, namoni pe orchestre okende te, po na viya na nga pe ba orchestre bato misusu te. Nayebi kaka epai ye mo leader Mobutu oyo aleki bango nyonso. Eh, oyo aleki bango nyonso, nayebi kaka nga funa azalaka donc epai na ye na osekwa wana na okufela kaka wana. Yango pe ti lelo pe kaka naza. Bana na yo eh. Yango nayebisaki yo nde tembe ti. Mais namona balinda na maison mais batiatia banzembo ti bosala bango baza banzembo te. Te moni biso yango na biso biso awa toza na chance mona mouvement. Chance ndeni badanseuse bango bango babanda bakala. Boyo oyo toko dévaler na TV te na miso toyebi ti. Ye aza mutu mwa a mutu amonda part donc azaka na mwa kosa leka. Ju tosala miteni mpo na marti marti tobeta. Ju tosala émission moko eleka mona mamu ya kozala te na biso mama moko beta 0 0 brrr 1 akoza kote moko bo comprendre wana mama mike epa na biso donc biso toza na chance mo mouvement na biso so danse bini bini ta biso mo danse mo asikisi mona mama libala ye États-Unis France yo na biso tu vois biso na jeune ndenge wana yoka na tango harmonie oui harmonie ti harmonie chindo ana mikili Fatou Disosa aza na mikili akenda mikili aza mikili aza ngiringiri te oke boma te eh, akenda mikili donc bango to babala bafalon to bala mikolo ana Los Angeles e soki natangeli o Brazza Igete Lungulu na minute ya bwana ana Paris nozoboma mosala ti obimisi bango bake pu esili te esi bango temps te te biso président alingaka motu tu azwa vie aza na vie ya bien sa biso bien neti lelo ntango na biso basere mosusu omoni moni danse so asala boulot fo asepelaka na boulot na ye neti bapeti baza awa bauti olemba avion meko bauti olemba avion neti toza fo tokangisa ngo tokangisa ta presse donc nga na mare apali mokolo ya mburema so nasalaka mwa jemo mamo na katani mokongo avion donc na biso kokende komata donc ya c'est chaud donc mouvement ndenge eza eza grand mouvement Ouais. Te omoni me ngai nakoyebisa eloko moko bon parfois elobaka mpo ngai nazalaka kuna moke président Fally aza danger numéro 1 tunaka nini oyo album tosa oyo ya banisa oyo ebima na baservice yo so omona hotel omona ata pano mona nkwe moko beba bientôt album ya Fally asala yango te ayesa ale nzambe ale nzambe potipa na biso na pesi ye mbote na mikili aye papa fusa bo banderole po ese oh nani ale nzambe so banzembo ya biwa isala yango succès ale nzambe so ake afandi na bato ndenge kuna mbinza wana oh prince pe nazo comprendre te mais tala bomo ebimaka ale nzambe pe prince wa prêtre abi ah ngai te banzembo yaki nango bien comprendre biso ya mamba boulot na biso nde soki boulot ya bien esala bien. Mais avec ba danseuse baza na koyebana eza te hein ba succès oyo balinda basala ba BBC ya ke baoleka mpenza ba BTC BBC ya bamikomi ba star. Premier temps na mouvement yango wana premier temps na mouvement ya grave yango te premier temps ya mouvement yango soki pe neti kaka Nicaragua ye ayesaki prise nabeta ata mwa na deux ans na mouvement nabakisa mpo nasala mobina sikoyo nde biso kala mingi obenge ozwa ye na ba 001 omona eh. de biso so dans ça komika na mwa impact barmoni moko leka oh barmoni oh Charles Mambu mariage epesaki siko pesa ayebisa moto te ezongisa lar na facture pesa te tongi badanse babala mpo epesa un plus ya mouvement opa ne bapetit yango so na stratégie mikolo bapetit tv mingimingi te te moko bala bango rapide tozala te petit moko abeta ata 4 ans neti petit na nga oyo nani kamera zwana petit na nga oyo Ah, ye nde bobalisa mikolo tobalisa tozala na voyage na gabon na ye oyo tomaki soki tokekuta na défilé ya, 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 ya indépendance na bango chef de l'état na bango anga préféré petit oyo maintenant biso bavérité ya nde jeke na mouvement ozomona so petit so akei nga na lobani o petit kokei te mpo na kose retrouve bourgmestre moko ya wenze moko kuna nazwi epakolami Domoni mouvement eza grand mouvement oyo eza premier groupe ya accompagnement esala eza na kini eza na ba vitesse ya boye. Mado ba maître ntango ota lelo niveau ba danseuse oyo ozopesa ba ba chorégraphie na yo wana baninga mosusu bona niveau nini? Te mère yango na esaki omoni nga so nalobi yango. Ozala mwa baduti na ndenge mabe te, n'est-ce pas bien? Kala, hein? Kala badanseuse baki danger, obina eyi badanseuse azali kokala kala bapeti biso bazali wana, oyo akufa bamboyo wana, so bamboyo wana bajaki me na minute oyo badanse baleki kobina na bi bekatema de jambe te, kobina koleka orchestre Fally ya te, koleka groupe oyo eza te. Hotel de azakalaka. Bon, oyo ya président Kabose, yo tuninga kobina danger na bapeti kuna, bapeti na biso baza kuna, bapeti na biso wana, bapeti mo baliboki babina nango bien, mais nabi na koleka awa ya te, mwana te, tata mwana nga binaka na bafete babini te to badanseuse. Likaraka azali, oh, yaya ye nango lisolo mpo aza danseuse du moment, koboya mpe ya mabe, bino olingaka tembe te, mais Te, omoni tya moment elakisi oyi moment na ngai elakisi nini? Moment elakisi te, moment elakisi ke onde oyo ya mikolo oyo, so ya mikolo oyo yango babenga du moment, mais sikoyo te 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 kobeta te, aza du moment na matete. Soki du moment ya matete, du moment na matete esala biso bien, ocomprendre? Mais na minute oyo badanseuse badanse awa, eza bapeti nango bafandi awa oyo badanse, tanga baclasse sika aveugle bapesa kuna, bapeti babina yango bien, mais na biso degré ya mouvement eza degré par degré. Yo moso raison, soki na maître Madova na binisa bamiete bazila, soki bapeti bakobina ndenge nini? C'est la mort de petit koluwe mpe na fête mariage boye, abini, bazwi bacadeau te, bayelaki bamari, bapesi ye mari mpe azwi eloko te. Te te, so leader acomplexe, azwa bango te. So aza complexe, azwa bango te. Bapeti bawute pa John alandaka wana, azwa bango te. Mais soki baki pate pa fe Patrice, azwa bango mbala moko. Bana babinaka be, azwa bango. Maître Madova, moto akala, en tout cas oza bon parler, donc oyoka yo Madova mpenza ozoloba bien. Moni avec de danseuse, malheureusement na ndenge kaka Kine, courant pasi wapi, pasi wapi, tokoka kozwa mwa pamela yebi te. Nikaka bapropose biso nini wana, eloko moko obetaka. Towana babiloko na biso moko ya sika, po biso chaque jour tocréaka, ebimaka chaque jour. Taka prêtre nde aza ye, aza mpona kocréer banda lelo te, acréa créa mpe azocontinue kaka kosala biloko elengi. Donc babiloko eza nango, toko eloko moko boye, mwa je moko boye. Mwa je moko esala biso bien, kaka neti danse sikoyo aye pa mpa na bino ke alingi akota osala test pa badanse to maître Madova. Te, bango nde baza deja boye, baza deja bamaître, bamaîtresse, baza danger mpo bali mosusu neti nga nasali, oui, nasali trop. Taka bazina ti lelo mo heure moko nayebi na répétition singo maître, tosala na idée mo, tosala momoni bino se boro bino, oh nga na kojika te, ah botya na droite, oh botya na gauche, donc bakoma eza danger. Donc bapeti mingi bakosala test na nga kuna bafana na nga te, wana bango mais tozalaki petit oyo natali, oh c'est bon hein? Donc bapeti moko basali ja boulot bango trop, donc neti Nicaragua, donc ouais, so petit ayosa test, ah ma maître petit faut asala domino po c'est bon, tozwi ye. Propose biso asala deux personnes ka liboso tona biso na émission, courant eza te, courant eza te. Tosala yango ya boulot na biso, donc omoni kaka deux personnes. Eza grande équipe, donc oyo eza partout bise kovarie mwa loboko, eza grande équipe, donc ase Milan, donc mamba badanse wana, donc tobeta yango dada dada dada, donc. En tout cas on fait plaisir na bato bazolanda biso. Totala kaka po toza na badanseuse, totala totala mwa preuve ya bazolanda biso à partir Hollande. Tosala plaisir aussi na Grand Nzoko, Grand Nzoko vraiment, la patronne asa azongeli mosala quoi. Papa Flori, mobali ya Marie Jeanne Mombong, en tout cas merci na yo oyo na nyonso ozocontinue kosala mpona biso. Merci na ndeko na nga Simbi Lumière, hein. Grâce na yo émission ezokende déjà bien, mais maître Madova, propose biso mwa deux personnes esala biso bien, to continue. Voilà, merci beaucoup. Merci vraiment. Merci ebele na ba danseuse na biso ba pesi ndenge okumisela bango ke ba obina awa te. Mais ba danse waka yango ebina maloba orchestre ebela. Ka luketo kaka. États-Unis ba ebina kaka boye. Te yo tuna nga nde danse omoni mapeka wana. Mpo na nzembo na ngai Guya Seconde président ayebwaka bana bana abwaka couleur kimbuta na Tshangu. So ba président so bango basala mo organisation basombela presse 3 taba na ngombe bayela presse babi te. Nga moi parle mais ezali la ko aider bino babi presse mo tona danse mo awa na Tshangu ya biso sala. Dans peke danse mo soki peke so danse mo mapeka wana ya pesi na presse check bo pesi presse officiellement. Yango soki nga te chorégraphe na olamba ngo na odekotika ngo eza sikoyo elata ebina manda na Brazza. Oyo etali biso te sena bakolo yango eza kola mutu mo boye baobeta tolo mpona lopango na ye sikoyo ko lopango abi lopango baobeta batolo mpona ngai napesi oyo officiellement donc lopango napesi Fally danse wana nga sikoyo atake maître fana tsapala ma peinture ma bere moni yango tokende ma mapeka wana napesi yo danse apamba to na cri wana te cri te biso kuna bacri mo prêtre asala bacri baanimateur wana baboloke baza batangofo babusu basala bacri ya danger bakabwi baya wana donc kuna cri kutu mama wana tolaka pongi Kolala pongi sikoyo ba danseuse oyo bakoki bina ni te parce que awa oyebi orchestre moko te eleki bino. Ba danseuse ya orchestre moko te bakobina na bango kaka na Amérique. Boke kota wapi? Pa Rihanna. Bon, comme prise asola na ba asola ba américain wana trop ba ba Rihanna ba Cher azala na bango ba Beyoncé euh, au mikolo États-Unis yo pour ma danse oyebi yango te nga ne maître fana prendre au mikolo États-Unis ekomi champ moko nani nze mona na tosala mikolo nani sœur na biso Beyoncé H na Beyoncé moi te do mikolo solo États-Unis bazola nde na loketo nde bapesi baide baaméricain mpona bazoma bakura mike mike bango nde basala babiloko wana. En tout cas, toza na badanseuse oyo tolinga toswana bango mpe mwa ebele lelo mais nayebi te mikanga bape ozwi mwa temps na danse hein? Nazwi temps ko naza doyenne donc abina bina bina trop ancienne taka banda signature ti lelo. Génération na neti sikoyo botikali kama. Génération na nga ndeti sikoyo baza na bango ebele bazobina ouais baza na bacultura bazali donc baza na bango quartier latin bazali donc ba BCBG ba Virginie bazali malgré tout ya banda mwa mais mpo na nga naomona ba génération na nga bango wana quoi mpo na nga na niveau ya boulot niveau ya danse donc génération na nga ba Itazoma donc ba place baza hein cuisse de poulet pas zongi déjà maison mère quoi rien à dire quoi. Sikoyo yo lokola ancienne na danse mpenza ke batemisi ba danseuse mosusu yo olingi okote danseuse okote nde Côté danseuse kokote na danse Eh. danseuse atemi fa bina ngani na ocorrige ye ozwi 10 ozwi 5 ouais eh, na, donc, naa déjà donc nini naza be naa déjà juriste na bina trop donc naa na expérience tozalaka na maître Madova donc tokomeli na makambo wana trop donc ntango naotala danseuse nayebi ke oyo ça va oyo akosepelisa oyo akosepelisa te donc naa na expérience wana te. Danse eza mipende te, danse eza monene te, kokonda te, eza kaka danse na kati ya nzoto ya motu. Danse esalaka po un danseuse deya ntango aobina eyebanaka, eza na baposition bapoint oyo toyebaka ke oyo aza mpe ya danseuse ke oyo mpe ndenge aobina omoni ka luketo ebaluka nango aobina mais oyo mpena akokóma te. Donc toyebi to na expérience ezali, donc nayebi vraiment côté wana mpena, donc nayebi naa mpena makasi. Makasi. Nzambe badanseuse azali na lele mabe, nzambe ya badanseuse na lele mabe, moto alukelaka polémique awa. Nzambe adanse nga apesanga yo micro yo moko mpo namonaki nzambe na obana no banani. Eh, na na bana ebele taka nzambe donc nzambe donc ye nde nzambe donc eh, taka grand prêtre père te mpo nzambe azali nga na nzambe ka ya danse mais nzambe na biso ya likolo mpe azali taka nzambe na biso aza na bana ebele. Pourquoi pas nga nzambe ya badanseuse na na bana ebele ebele, baza ebele, baza ebele ebele donc nakotanga te mpo baleki ebele so na bando otanga émission esila. Donc nakoma nzambe, nakoma nzambe na badanse ebele na bina ebele ndeti boro taka mpona lakisa oke na nzambe. Taka bor wana donc danseuse moko tabina yango. Eh, taka babenganga babenganga mpa mokonzi moko boye na otanga nkombo te, batielanga podium nga moko bino ya biso ka eloko wana eloba maître Madova. Donc na bino eloko wana donc jete na baministre bango nyonso na bana na bango baoseka mabe donc bapakolanga donc eloko mwa libende donc talaka nzambe. Eh, nakimaka ata fumba te balua biso kaka balua nga na bina nga normal bapakoli nga esino ah eya makambo ya danse ti ya likambo ya kude Merci. Eh, so nalandi nani bongo mpe na danse nalanda motu te nabotama nango ntango nabima na mokili nabima na danse banda na hôpital banda na hôpital ntango naobima mama na danse badocteur bakamwa makasi te na nviya na nga motu te nakrakaka mpe motu te ke motu moko boye na nviye te nga moko te mene nango eloko ya makila eloko ya makila esalaka makila eh. Oh ebele donc soki kuna kende baorchestre wana ana nanga chef te te mais bakuna baotianga chef te oui baotianga chef te kuna ba tous les baorchestre tout oh oui oui baotianga chef te baorchestre wana nyonso baya te mpa na biso to ndeni te baya po ba te baya na bango baya te bakokasa mosusu baya to babina so ndeni te danse eza mabe te botala sikoyo eza mabe te pourquoi pas eh non nga mono na otanga natangi nazwi diplôme oui nazwi diplôme na mosala na nga eke mpe bien na travaille bien makambo te eza bien oyo badanseuse batangaka te oyo badanseuse bandumba oyo badanseuse kutu bete oyo badanseuse ya kala wana te taka na oleka émission na poudre seke ya g baya na bango bobanga te okeya ose non toza bandumba te eloko te totravayaka bien soza makambo no osala okosala na yo mpe mais kindumbali biso te mpe kotina biso mpe kindumba badanseuse kobulisa biso nde mpa biso ezalaka te. Mavwa ye eh, bato nyonso te baomona boye babi eh, ye wana eh, nyama na etumba ye wana jete ye yo ti 10 ans na orchestre o jete banda tobanda ti lelo oma nde naza te nakotaka naobima bemba moko identité danseuse afali fani mavwa ye wana Oh, natikala wapi te eh, nga aza nanu tano te ya bino wana fo nabina no makasi no naza nanu naza nanu eh, naobina kaka eh, bango baoya mpe soki tokolisa bango lisusu bakuta bayada ya balenda tokolisa bango su danse jete Eh nga bana utanga pa boketshu premier taka na utapa boketshu. Eh boketshu venda danse tala loketo. Eh na utanga nga kuna. Eh na fana na ndako kaka eh, eh fali mpe basala orchestre nga bi bon fana ki kaka kuna ta banda to banda chile. Ebangisaka biso te. Ebangisaka biso te taka papa bina danger ata mpe na bana nyonso babina danger. Eh, tobangaka te tobundaka na ye taka fose moko danger bana mpe su danger esalaka kitoko na podium eh, tata obina bien bana mpe kano jete eh, rien na danse ozo mabanga te bango nde babanganga eh. rien aza te eh, aza te nde baotala nga bayebi ye mavo ye wana aza te okota apo obima eh, aza te oza te eh, toboya te toloba nde verité bango kote bafandi baomona biso mpe bayebi bayaya eh, azwanga na danse ya pigeon te simba pigeon pigeon mpenza nakota non Fanny Mavo mwana ngwaka ya jete pigeon pigeon non sans présenter nga présentaka nga kaka na mosu na koti Ngebele te. Trop français, yaya. Naobina makasi taka na basere na nga banikara baexile bakotya nga makasi naobina makasi funa vie bango taka bango ba basere na nga babinaka makasi bamoni tindo bafalone abitenga funa binaka na basere mpo nakolisa lisusu nga mo mpena na ye natuni mpo ezaka fali arepetaka wapi baexplike ngai te boye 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 ntina yo découvrir ya mamba mosala oh. fo bota courage ti basota basova babukana batya bango nsima Mais c'est pas gentil. Il y a une relation bien na danseuse mosusu. Bwana maloba moko. Neti so danseuse oyebi na okobina na osala no relation soki bobina te oportele ngani ngai nalingaka relation na basere na ngai neti baharmonie abinaka akitaka nayebi ke soki nasolisi sere na ngai olakisa nga peti na fo kita fo tombola tala nasala no relation bobina te olakisa nga makoparapara boye obina ndeni fwenga ntete kaka fwenga ntete ya biso moko namoni nanga te franchement Cheftaine na bana ozo vivre ndenge nini mamba boye ata yo moko oza ancienne eh mauvais te yo ndimba zina awa te baba ondima te po ani e bandimaka na bango so otangeli ayebi danseuse oyo akondima ayebi ke asalaka mosala baza ba egoïste te donc ayebi ke oyo asalaka mosala na ye bien il faut nandima ye nakoza egoïste te naboya ye mais oyo ayebi ke no asalaka te aza sense te ya kondima ye hein po cachot pe eza nango te po aboya il faut aboye facilement ya makambo ya mosala ti ya lokola boke place moko bazosambisa donc ye alobi nde makambo ya bien te yo ondimi kaka ye po aza mutu na yo te il faut mutu ntango mosala eza bien olobaka eza bien soit mosala eza normal te eza normal te taka neti ba Virginie abinaka bien danseuse ya BCBG abinaka deya kitoko ntango otali nde obina il faut ndima ye ba mami tazo mabinaka deja bien donc omoni azobina mwasi molayi azokita donc il faut ndima ye oboye ndeni hein ata kutu yango to priaka pe ti tosambelaka donc mutu musala eza mabe eza mabe oyo eza bien eza mabe. Mais mikolo ba danseur baosuka kaka na koyemba hein. Mona abini abini 2 minutes akomi oyemba. Wana tumoli ye ti. Wana tumoli ye. Oh. De fois tosala émission mosusu mpo anayembelo banzembo ayemba danger ndenge aza wana. Future chanteuse. Pas Fally. Et puis, mais la Future chanteuse, carrière solo. Naa na mokonzi na nga donc coaching eza kitoko donc mayele eza ekola yango moi ti to lelo toza wumela na mosala babi nzambe ye moko alobi angelo ata wumeli akokoma nzambe te mais moto awumeli na mosala nde amataka grade so owumeli na mosala il faut mata grade mais angelo ata awumeli nde ni jamais akokoma nzambe impossible. Donc oyaki danse okomi su na koyemba ndenge eza, eza carrière na nga napesi mama na nga tshala mwana bambote mama mbili belle place bazali eh, sœur na nga nalingaka mingi eh, ds kamono place bazali mpe ya bambote ebele eh, donc po bango eh, baza kaka pembeni no eh, wana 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 c'est mon collègue sœur na nga donc ba bonne chance ba fleur ebele taka obandi mosala na ye carrière na ye faut to apprécier po lobi na ye toyebi ke ezala esu kitoko po ba mama Mbilia Belle ba ba mama Mbilia Belle babanda bongo babandaki na kidanseuse lelo pe tomoni chanteuse ti arume mama Tshala Mwana donc ba eza ba lokolo biso pe ba Nicaragua tobima Palme d'or au Congo l'Afrique des Caraïbes mère de Nicaragua future chanteuse du monde pas du Congo mais du monde taka naza pembe mona El Marabi oyekola nanu naoyekola te nayembaka pan pan toleki so naomeka oyo eza nzembo na nga eh. Nalingaka yo na motema na nga Esi okanga territoire ya motema nionso tout Na conserva yo jalousement na ba pensees na nga Ata mwana ndeke na kati ya zala. Bongo te nga natalima. Oyebi nde bobeti maboko. Mère, yango omoni, n'est-ce pas bien? N'est-ce pas bien? Hein? N'est-ce pas bien? Omoni tato bato ya danger emekolaka mpo biso to biso nde tosaki to ya danger. Basere mosusu bayembayembaka wana, oyo bayembayembaka wana ba TV bayembayemba wana. Est-ce oyemba nde sere ayembi? Bona oyi douceur wana. Tokoma koma biso daya na suka ya émission. Merci na espace ya kitoko tozwi awa. En tout cas, merci beaucoup na hein? Palme d'or, hein? Palme d'or na baka yao donc na ngambo ka ya station place ya koleka mopepa bia ezali mais yebisa biso na importance oyo tokotuna baninga nyonso danseuse na podium bosa importance nini ezalaka nini? Bon, danseuse na podium aza donc danseuse aza lokola fleur, mwasi aza fleur. Ntango totelemaka na podium wana toyaka kobakisa un plus kaka na omoi na mosala oyo tosalaka. Chanteur azali azoyemba, guitariste azobeta, aza na un point na ye azobakisa, soliste azali, drummer azali, animateur azali, danseuse mpe efo azala po danseuse mpe azobakisa un plus na kati ya mosala na ye. Po musique so lelo moto amati na podium, donc Fally aza na podium sans danseuse, donc esala bien te, hein? Danseuse ifo azala, eza ya lelo te. Banda bave na biso batabule bazalaka deya na badanseuse. Pourquoi lelo toboyaki danseuse? Eya mosala ndeti ngai natika classe, ngai nakata eya teke nasala mosala ki danseuse mpo na o pasi te. Natika classe na ngai, nazongisela papa na ngai mbongo na Le Majestic Jatoba vie bofunga eh, place azali vraiment. Donc nazongisa mbongo na bi papa, namoni classe ekomi na donc temps na ngai ya kidanseuse mpena nakomo sentir eh, ebimi mpena. Donc il faut nabina mpo naboyi kolia mbongo na eh, mpo na mesana naya mpe genre mwana te akendaka classe akimi asuki na nzela te. Ata na bina kima na okota, mais ntango ta na nge ekoki na bi te, il faut nasa carrière ya mosala na nga ndo moi lelo naosala. Donc il faut nalinga yango, il faut nakóma ntina suka ya koyemba na nga wana mpo nayebi ke ezala toujours kitoko lobi na nga mpena naomona yango kaka nde ezali. Siko kobina yango ya bino ezalaka bobinaka mpe na maputa kobina nde mwa danse mpe change maître? Te, biso babinaka ta na batalon. Biso ta journée de la femme oyo toleka wana, tozalaka na émission moko bavitaka biso na chaîne mobo, tobina batalo bamokase mpena bapeti baopanza kutu ye ta journée ayesinga madova te bapeti na esprit biso babukani esinga so balara bopita na bi te bapanza bapanza ndenge wana na baseben na nabeta mwasi te mpo likambo tini badanseuse mpo na podium. Yo so mona conseil ezobeta boye, badanseuse bakoti, motu moko bazoba te balongwa. Mais kuta te oye na badanse te so fi mwa concert ndenge na ye amati na podium obina te na se oka bato leader ba ah bomata nanga sero po mwasi aza mwa genre nga nasala nasala régime moso po eza mati podium premier nzembo fo bapeti badécourage po epesaka mwa elengi mpona vitesse ya masolo. En tout cas, tokomi na biso déjà na suka. Merci na bato nyonso bazolanda biso. Tokende ata na ya mwa conseil na bandeko no badanseuse ndeka ezalaka. Maître Madova Motakala, l'homme de guerre seconde, oyo nde tosola na bino ti bana poto bango tu, maître Toro Gino Mokuna, maître Toro Tokos Patu bise kova komasangaki poto inani azwi doka 10 ans ezalaka te waganga filme oleki bango tout na nord wana. Nabosani te Patu bise kovako wa danger Guy Mandudi avion de chasse batandi na poto somi obwakeli biso Gino Mundele forme. Nabosani te Gerda Lokango, la nouvelle ministre ya Schengen taka ke poto une semaine apamba batante mosalama mais boma kobima mingi na suka na balko po poto il faut bato bavivre quoi batante esalama te po obomba bote esa biso bien quoi. Nabosani te Julien Komba, Benjamin John Nimi, Papi Westo na se combattant sœur na ngai Simone Kinkela, Biefe Kinkela Tokos. Napesi mbote na leader nga Fally Ipupa, l'homme qui a marché sur les eaux après Jésus Christ wa danger oleki ba leader tout ya Congo quoi. Tokos awa to na Bandalungwa hein Tokos neti na film. Madova c'est Fally Ipupa pa toza na Nicaragua oyo opesa biso mpe tokomi libanda. Bon, napesi bambote ya trop na bafanatique tout oyo balingaka Nicaragua Palme d'Or eh, danseuse oyo abinaka ntango aobina oseka ata bozalaki na bakanda na ndako, ntango otali epesi oyo esengo. Napesi mbote na bafanatique na ngai na otu ya Bandal mpo ngai na mwana Bandal, mwana bisengo, le Majestique référence eh, napesi mbote na bana Bandal, bana le monde est fou, le monde est à nous, FIFA Japon mabele mokonzi. Napesi mbote na grand frère propre Trésor Lwalwa hein, mon grand frère propre hein, baplace ozali bambote ya trop, bafan na nga tout ya Paris, Londres, États-Unis, partout babisous ya trop, sans oublier mon bébé à moi. Hermela Mbuyi la fille de sa maman hein ba mbote ebele ba fan na nga tout famille bofunga nyonso ba mbote ebele hein mwana na bino yo donc mingi olobeya te Guylain Isako toujours forme Japon toujours Japon toujours donc mingi olobeya. Merci beaucoup Joël Killer merci na yo. Eh Joël Killer ana mabanga yaya. Camarade ba jogo. Nga apesi kaka bamwasa na nga tout ya bajogo ya leopard bambote ebele nalingaka bino tout mpo so natangi bamosusu bamosusu bazangi esa fo sans oublier ka ambassadeur na biso ya leopard azmak makukula yaya na da silva sekera. Vraiment to continuer na biso ba salutation ndeka biso tolingaka kopesa mbote na Céline Dibo na grande zoko na bato nyonso balingaka la patrona to continuer ba danseuse ya Fally hein na ndenge kaka tozalaki kuna na kati lukietu mwa mopepe libanda ya mwa mabanga ya eh, napesi mbote na nga mpenza na liboso na Fally Ipupa eh, leader oh, mokonzi ya baleader nyonso ya mboka oyo kota aza papa bambote ebele bachef na biso tu bambote okese mobimba nabosani te napesi mbote na nga na trésor vakanda papa batrefa famille vakanda mobimba bambote kote bazali bana zwa na kin bambote fani mava yoyo sandra mava herve kasongo eh, josi mombongo pano soleil eh, biso fani mava yeyo mingi aloba eza te bambota to bana ngwaka kaka. Vraiment merci beaucoup Fanny tozo continuer na nzamba ba danseuse yeyo eh nzambe nga na obanga ye kobanga nga te ayaka makambo napesi na mbota liboso na mobos bos oyo alembisi nga avion donc troisième passeport etonda kaka donc bos na nga donc bambote ebele na mare na na ketchup bana nyonso tu bamacrosis bambote na bino napesi mbote na nga na charlie baningi me dieu merci kamba eh? Yoyebi napesi mbote na nga na selo yo mukuna jogo ya makasi ba jogo na biso nyonso ya leopard napesi bino nyonso tu ba mbote ba gros bisous. Voilà ba gros bisous tozo continuer yaya toza kopesa mbote ko eh America na lembi na ye l'américaine mbote ça bien. Napesi mbote mingi na na bebe na nga Marielle la belle napesi mbote na papa na nga papa Noël so na moto wana kusu napesi mbote te ko nakobela moto pamba moto pamba napesi mbote ebele napesi malewa mama na nga malewa napesi mbote ebele bana tu ya ngaba napesi ba mbote Sandrine yeyo ti la belle yeyo Sandrine la belle babi diplômé yeyo 78% ah feti mpe ezale eh feti mpe ezala fo leader aza te leader oyo akami te leader moyo esenga mwana soki ozwi fo tosepela donc fo daka na ozela taka bande résultat ebima ti lopude ese elonga te mpo na ozela ye mpo esenga fo nasepela bambote na nga naopesa kaka mama esaka ye mwana barumbu te eh, naopesa bambote na nga bavie na nga bazala kuna basoutenir nga bapetit na ye basoutenir nga mpe makambo ya baklasse baminerval etindi baye batindi bo bambongo Gila Ipupa vie na ngai ya boni listan na lela fort vie nango tika petit no mbe nayokaki kaka bayebisa ngai ya kuzu mbe nasepelaki nabosani mpe te ayo ah, bambote kaka ebele na bana barumbu oleka oh, bakote na fula mpe biso mwa bakote kuna mbe nafuli bino bana barumbu bana barumbu nalela bino fort e sara ye sara ye sara ye ah, nga luka nga anga contacte nga benga ngai e plus 243 89 089 11 92 154 89 11 92 154 alinga abenga nga Sarah eteko yeyo eh. abinaka eteko ti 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 Ouais, napesa bambote na ngai ebele na bafani na ngai balingaka nga Ozeline Bamba esika bozali bana poto Gelor Kitoko Alpha Bamba bato ebele esika boza bolinga ngai nabosani te jogo mboko tishiki ntela bagros biso esika ozali padu bopunga tarayo rumela bambote ebele esika bozali ange tomakuiza rit tomakuiza famille bamba mama na ngai moko charlotte funtalasa falon ikuti kandi bamba sans oublier nabosani te mama marie mofinuka gambela finika bango neti na film tokos. Merci beaucoup na Joël Killer. Abota numéro tosi totisi na biso mais nzambe ba danseuse yo napesi na ngai. Eh mère nalingaka naloba eh. Tara danseuse oyo nzambe ba danseuse a voyager koleka ba leader mosusu. Eh donc na voyager koleka ba leader ya ba orchestre mosusu donc j'étais donc tokobenga bango nyonso na baleader wana nyonso tu baya epa na biso bamisusu babeta ata bangongi mpo taka danseuse a voyager koleka baleader mosusu eloko na ngai alobaka yango wana abakisi trois passeport esi etondi euh, maître mado bachange bilamba ye azalaka boye ye kote na ye tobanga te joel killer merci na yo senda joel killer na ambassadeur azmak na part na yo topesi ye bambote ebele esika azali. Mende Mandobo olingi obakisa su nini? Bilamba tobi oyo changer bilamba yango ye lisusu. Nana beta sete oyo alingi azwa contact ya mouvement, abengi na 00243 82 93 432, 00243 82 93 432. Azwi mamo maître Madova Motakala po azwa bainformation to ya mouvement. Naza wana, donc bato to ya poto, nalingi bino toro kitoko neti na film. Donc stade Martyr nde masolo yango to wana en vigueur quoi, swag net no stop tokos. Et puis merci na yo ndenge opensaki na mouvement botani. Soki banase biso badanse oyo batutu tiaka mwa temele yo momoni comprendre ndenge eyali. Donc banase biso basala mwa effort moke moke, bokoma na baniveau neti ya mouvement quoi. Napesi mpe bamaître chorégraphe tu mbote, bamaître Mao, maître Mboyo, masa mo boye, maître Boyo Paka Bose, bamaître mamo ebele na président biso fe lambo. Donc mbote na bino tuve kitoko. Ngai nango makoyemba, mais naka kote na bino, kotika bino te quoi. En tout cas, merci beaucoup na yo mpe ndopesa biso temps na yo. Merci ndenge oyelaki biso badanseuse. Merci na Fally Ipupa mpona accord ya émission. Merci na bino nyonso bozolanda biso. Merci na baboni na Image ya Congo. Merci na Grand Nzoko, merci na Sele Dibois, merci na papa Flori, hein, Flori Photo na Londres. Merci na yo, merci na base Alicien nsima ya caméra. Merci na merci na yo Joël Killer taka yo. Mutaba. Mutaba Diogo. En tout cas Joël Killer, Mutaba Diogo, na expliqué nakota mandana te mpo mwa bato baza ebele. Biso mambo awela tokokaka te, nzoto ya bitumba eza te, naobomba ebele nzoto, pardon. Tu ya mboka baka ya bato tu, cedi baka ya mutu moko te. Cedi nde toaka na Béatrice na équipe, toalaka na bato tu, cedi baka ya mutu moko te. Liso oye ozala bienvenu. Firmin Mobele kata mbu fumbwa, bomoni certes, c'est-à-dire Chancel Mbemba demi de papa na Eden, masa na ngai ser. Merci beaucoup na espace ya kitoko oyo na Palme d'Or, ah, mpe Palme d'Or te, espace ya kitoko. En tout cas Nicaragua, merci beaucoup na yo, oh, chef ten Nicaragua, merci na yo. Merci na Nzambe badanseuse, merci na bino nyonso, merci na mokonzi eteko, merci na mwana Boketu, mwana Boketu Mavos, merci na yo. Oh, merci na bato nyonso balandi biso. Mbala nsima, toujours na Image ya Congo, bwaka ndo avec la patrona. Tokutani mbala nsima, surtout mpo na vérité na micro na biso. Merci na base Alicien. Mère, mère, bana poto, bana partout dans le monde, ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sire na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza bavérité. Kobongana te, kobonga rumba te, kobonga rumba te. Ezaka site moko, Image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu. Yokaka bakombo, donc bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye, osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokɔta na site na odécouvrir bamerveille eza na kati.